sika lisusu makambo ya danger lisusu ebotami BTV 3 chaîne chaîne sur YouTube BTV 3. BTV 3, BTV, donc en tout cas bosabonner ebele ebele, ezolonga na bino kaka mboka. S'abonner massivement na BTV 3, abi bien BTV 3. Kokende na 4 te, kozonga na 2 te, kokende na 1 te, BTV 3 na nouvelle génération peut-être mbangu. Merci, mbote, très cher internaute, bisika nyonso bozwi libaku ya kolanda biso. Ndenge nalobaka toujours na verbe, relation ya nzungu na mbabola, eloko esangisa yango makala moto. Relation ya biso na bino, eloko esangisa biso eza mosala kaka oyo tomesana kosalela bino. Lelo toyebisaki bino tokoyamba mosali na Nzambe, l'homme puissant oyo awuti mboka France, aza awa, pasteur Alain Ikadi. Ye tokosolola na ye pendant quelques minutes mpona esala bino kitoko, aédifier peuple na Nkolo. Aza na biso awa, mosali na Nzambe, mbote. Mbote. Mosali na Nzambe, première question na ngai ya liboso ezali: pourquoi olingi kosala, osali conférence na Paris te, odécider yango ya kosala yango na Kinshasa? En fait, conférence na Paris, tosala baconférence ebele na Paris. Toza mpe na conférence mosusu tokosala na Paris na mois ya octobre. Mais na ngonga oyo, Nzambe atiaki biso à cœur tokoka koya mpona kosala milulu oyo awa na kati ya mboka Kinshasa, parce que na makanisi ya Nzambe ezali ete eza na bato ebele mpe oyo baza na besoin koyoka liloba oyo Nzambe atie kati na biso po epermettre na biso tokoka koatteindre. Voilà pourquoi tozo koorganiser milulu wana awa na mboka Kinshasa. Moto na Nzambe, nalingi nayeba, namoni na baaffiche, na babanderole, bakomi apôtre. Osalela biso nano différence ya apôtre, pasteur na prophète. Différence wana, peut-être bato ebele bayebaka te. Bandeko nyonso ya Paris, ya Allemagne oyo bazolanda biso, bandeko lokwa baredi monunu le mystérieux bazolanda biso, bayeba différence ya apôtre, parce que yo bakomi apôtre. Apôtre aza nani? Prophète aza nani? Pasteur aza nani? Déjà, eloko na koloba eza eloko boye, ezali nini? C'est que apôtre, prophète, pasteur, évangéliste na docteur ezali nyonso tu likabo, baministère oyo Nzambe apesi na bato baka kozala lipamboli mpona corps ya Christ. Donc un apôtre azali en même temps oyo tozali koloba un envoyé, motindami ya Nzambe po aleka na kosala mosala na ye. Un apôtre azali oyo mpe selon ndenge bazali ko tozali koloba, tozali komona kati ya Biblia, oyo Nzambe atindi ye, parce que ezobanda mo apostolos, donc un envoyé, motindami oyo atindami na Nzambe mpo aleka na koaccomplir une mission. Par contre, un pasteur azali oyo babengi mobateli mpate. Ye azali moto oyo azali na kati etonga, azali kokamba babrebis, bampate ya Nzambe, mpo aleka na koédifier bango, koleka koenseigner bango. Alors un prophète azali oyo azali mpe mobengami na Nzambe, mais ye azwi possibilité wana ya komona, ya koloba. En fait, un prophète, c'est les yeux de Dieu et la bouche de Dieu. Donc ye azali motu oyo azali kose manifester, azomanifester mingi likabo ya prophétie. Non seulement likabo ya prophétie, mais en même temps ministère prophétique ezali na kati ya bomoi na ye. Donc azali motu oyo akoki komona makambo oyo ekosalema lobi, et au travers yango nde tozali kobenga baprophète. Merci, apôtre. Bato nyonso oyo baolanda biso na miniti oyo, apôtre, question nango eza boye: lelo bato ebele babimi, baza na bapapa molimo te. Yo, papa molimo na wakombo na ye nani? Ok, ezali question moko ezali très important. Premièrement, nga nauti na église oyo babengi église ya La Borne. Nauti na église ya La Borne, ligne na ngai yango wana. Mais par canal ya motu oyo nga nayebaki Nzambe ezali pasteur Roland Dalo, oyo azali pasteur, azali azalaki azali pasteur fondateur ya baéglise Philadelphie. Donc ye nde par canal na ye nayokaki liloba na Nzambe. Mokolo oyo ateyaki liloba, ngai natutisamaki mpe nabongoli motema na ngai. Donc tata na ngai ya molimo ezali pasteur Roland Dalo. Merci. Topesi pasteur Roland Dalo, esika azolanda biso, mbote mingi. Apôtre, depuis obandi na mosala ya Nzambe, osali combien d'année? Banda na bandi mosala ya Nzambe, soki natangi banda baannée 95, soki natali 95, ekosala biso 23 ans. Voilà, ba 23 ans oyo nazali nayebi Nzambe, nazali kosalela ye et naye kokota à temps plein. Donc ça veut dire que nanu natiki makambo nyonso tout, nalobi ete nakoka ko se consacrer na mosala ya Nzambe à temps plein sans que nasala mosala mosusu, ezali na ba année 99. Donc ça veut dire que ba 19 ans yango oyo nazali kosalela Nzambe à temps plein et Nzambe azali kopambola. Ba difficulté nini okutana nango na mosala oyo? Nakutani na ba difficulté ebele, parce que motu moko te abengami na Nzambe akokoka kokutana na ba difficulté te. Nakutani na ba difficulté ebele oyo peut-être na peut-être baye peut-être naloba yango nyonso te, ezali awa te. Mais ce qui est sûr, nakutana na bamoment moko ya difficulté oyo ezalaki tellement ebele que, mais Nzambe asunga ngai, apermettre nga nazala toujours ferme, na se maintenir mpo nakoma oyo nazali lelo. Je vois que vous êtes responsable, vous êtes marié, père de combien des enfants? Nazali papa ya bana misato. Papa ya bana misato. Tokokoyeba kombo ya mama mpe na TV? Kombo ya mama ezali, mpo ye azali pasteur, ezali docteur Josiane Ikadi. Mpe na moment oyo ngai nazali na Kinshasa, ye mpe azali kokamba ainsi que bandeko mosusu bazali pembeni na ye, lingomba ya Paris. Pasteur, merci. Nalingi na tolingi bato nyonso oyo bakolanda biso, mwa question moko ya moke: pourquoi basali na Nzambe ebele, soki lelo akufi ou bien aza te, bakomaka kotya bana na bango baresponsable ya église na nsima na bango? Eya na bato mosusu bazalaka capable te ya kosala mosala na Nzambe wana, kaka ifo bana na bango. Problème ya kotia bana na mosala ya Nzambe, na continuité ya ministère, eza kodépendre non pas na bapasteur, eza kodépendre na appel oyo Nzambe asali likolo ya bana. Ezali mpe na choix, parce que faut toyeba eloko moko: mosala tozali kosala eza mosala na biso, eza ya Nzambe. Donc Nzambe azali oyo adécidaka qui peut être successeur mpe remplaçant ya point na ye. C'est pour cela ekosala mpe coïncidence, ekosala mpe ke no Nzambe aponi mwana po aremplacer papa na ye, mais ezali mpe obligatoire te, ezali mpe obligé te. Mais ce qui est sûr, c'est que ntango Nzambe aza kobenga motu, akoki mpe kobenga na ligne na ye, akoki kobenga motu moko mpe akoka kozala mpe oyo akozala na appel po asalela ye, mais ezali obligatoire te. Soki pasteur azali appelé neti ngai et que forcément bana na ngai nde faut bazwa relève, donc ezali soki Nzambe aponi bango, gloire à Dieu. Soki aponi bango te, akoki mpe Mais la plupart ya bato ebele na Kinshasa, ekomaka bongo: papa akufi, mwana remplace na église, papa mwa nzoto edérange, mwana remplace na église. Ekomaka bongo. Pasteur, lelo tozomona yango biso nyonso na bino, personne ignore. Bakoki kosomba église, lopango ya église na nkombo ya église, atie bambongo, mais okomona pasteur bakokoma na nkombo ya église te, pasteur akomi na nkombo na ye moko. Bandimi, bacollaborateur ya pasteur bazosouffrir. Pasteur ye aza na bomengo, mais aaidaka bato oyo baa na nsima na ye te. Balobi bino baapôtre, bapasteur, bokabaka te. Na oyo oloba eloko moko déjà par rapport à lopango, soki ezali na baoyo baza kosala yango, toyebi mpe baoyo mosusu mpe baza bakosala, bazosala yango te. Deuxièmement, mpona bacollaborateur, je crois que ezali na bato moke oyo baza kosala makambo wana eke bacollaborateur baza kosouffrir, mais eza na ebele oyo nga nayebi baza kosala mosala na Nzambe nde bacollaborateur bazali kovivre bien. Ezali kaka na mikili ya Mpoto te, même awa na Congo Kinshasa, nayebi bapasteur ebele oyo bazali kosunga bacollaborateur na bango. Bango bazali malamu, bacollaborateur mpe bazali malamu. Mais na oyo yo olobi, je crois que bazali peut-être mingi te bazali kosala, mais bango bazali kosala yango vraiment. Na kosenga na bango ete balokaka mpe kosunga mpe bacollaborateur mpo mosala Nzambe ekende liboso. Pasteur, mais lelo la plupart ya bapasteur ebele bakoti na loge mpona azala na succès. Ake kokota na loge, seke tokomona Nzambe basala lisusu te. Mpona bapasteur baza bato oyo il faut bazwa bato oyo baa na mabe, babongwana, bakóma na malamu. Mais pourquoi bapasteur bakokota na loge? Il faut koyeba eloko moko que je crois que oyo abengami ya solo epai ya Nzambe, azali motu oyo aza na expérience na Nzambe na parcours na ye. Et je ne pense pas que motu oyo aza na expérience na Nzambe, agoûter ke Nzambe azali malamu, akoki kokende kotraiter alliance, akota na baloge, parce que baloge ezali na niveau ya se par rapport ya nguya oyo ya Nzambe. Bible elobi na biso boye: "Quelle est envers nous qui croyons l'infinie grandeur de sa puissance qui se manifeste avec efficacité." Nguya oyo eza kose déployer na kati ya bomoi ya basali na Nzambe ekoki kokokisama te na banguya oyo ya baloge. Et Baoyo mpe baza kokota na misala wana, ezali soit ezali baoyo abengamaki na Nzambe, mais esali que aza komona makambo ezali kotarde, eza kowumela. Kozala motema moto moto mpe ezotinda mingi mpe bakota mpe na misala wana. Mais eza eloko moko nazo kodeconseille bango, parce que Bible elobi il est réservé aux hommes de mourir une fois et après quoi viendra le jugement. Nyonso tu tokosala eza na temps oyo Nzambe akojuge biso. Mais lelo tokomi komona wana ba église, pasteur mpona te mpona koyesa bato, fo kaka mouchoir, fo abwaka mai. Pasteur mingi bakokota na pratique wana parce que soi-disant akoloba neti que ah, pasteur aza so na onction te. Mais je crois que le vrai fondement de la foi ne doit pas être basé sur ba support. Le vrai fondement ya foi ezali eloko ezali basé sur la parole de Dieu, sur les saintes écritures. Et je crois que biso basali na Nzambe tozali na devoir moko oyo ya koenseigner bato, koyebisa bango que foi na bango ezala basé sur babiloko te neti bamai, bahuile, bamouchoir, mais ete foi na bango ezala basé sur la parole de Dieu, parce que Bible elobi la foi est une ferme assurance de choses qu'on espère et une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Et notre foi doit avoir pour fondement liloba na Nzambe et non pas sur babiloko wana. Ça veut dire que biloko wana ezala te, ngai naza kotia elika na ngai non pas na biloko wana, naza kotia elika na ngai na liloba na Nzambe. Ezali na biso basali na Nzambe toza na devoir wana ya kotalisa bana na Nzambe sur quoi eza basé la foi. Foi eza na bamouchoir te, foi eza na babiloko mosusu te. Pasteur Alain Kadi, apôtre, bando banda ministère na yo, oteya na bamboka ebele, otambola mikili ya poto, est ce que eyela yo déjà ata une fois batieli yo baoffrande, batieli yo bamabonza, ozwi mbongo oyo okoki kosala ata don epa baorphelin, ou bien oata na bana oyo otangisaka na poto, bana na yo te, bana kaka moko ozwa na église, otangisaka na poto na compte na yo? Soki olobi ke naza na bana oyo natangisaka na poto, na poto naza na bana oyo natangisaka te, mais je crois que ndeko nango azali pembeni na ngai, akoki kotémoigner. Nasalaki, naza na église mosusu na Zambie, nasalaki voyage mo na Lusaka année passée oyo Nzambe apermetaki na biso tokoka kozala à mesure ya kofutela bana mosusu oyo bazali na badifficulté mpona classe, tokoka kofutela bango kelasi. Bon, eza babiloko moko oyo tolingaka mpenza koloba yango te, parce que soki loboko moko esali, loboko mosusu eyeba te. Mais ce qui est sûr, c'est que eza babiloko oyo tosali, eza biloko toza kosala, et puis toza mpe na baprojet mpe ya kosala yango même awa na mboka na biso ya Kinshasa, ya Congo. Je crois que tokomettre structure moko en place et permettre na biso to kosunga bandeko oyo baza dans le besoin. Et mais depuis quand même na ye mpe Nzambe mpe apermettre mpe ke bon, kosunga kaka na cadre ya classe te, mais toza kosunga mpe moke moke na oyo ndambo toza nango mpona kosunga bandeko. Donc mpona kosunga, je crois que ezali mpe devoir ya église, mais en même temps biso toujours mettre structure en place et permettre na biso non seulement eza l'église, mais aussi tokoka koaider bandeko oyo baza na besoin. Pasteur, relation na wana bapasteur mosusu eyaka ndenge nini, apôtre? Relation na nga na bapasteur mosusu, déjà naza na relation na bapasteur mingi te mpo toza ebele. Naza na relation na bango mingi te. Naza na bakelke bapasteur oyo nayebi, oyo toyebani depuis bomwana, tokoli, barelation ezali malamu. La preuve, naye Kinshasa, bandeko wana bayebani nga kala, togarda babonne relation, bainvité wana baeglise na bango, barelation ezali malamu. Na découvrir mpe bandeko mosusu, donc ça veut dire que barelation eza malamu. Soki ozalaki na ozalaki apôtre te, oza ndeti mondimi simple, olingaki ozala fan ya pasteur nini? Ngai nalingaki nazala fan ya pasteur moko te, parce que en tant que chrétien, en tant que mondimi, Bible elobi na biso: maudit soit quiconque place sa confiance en l'homme. Donc ça veut dire que nalingaki nazala fan ya moto moko te, nalingaki nazala nde fan ya Yesu, po tobengami te mpo tozala bafani ya bato. Po soki nazali fan na yo, lobi okosala eloko moko ekodecevoir ngai. Mais par contre, soki nazali fan ya Yesu, Yesu ya kodecevoir ngai ata mokolo moko te. Je préfère mpo nazala fan ya Yesu Kristu ke nazala fan ya pasteur moko songolo paka, po lobi akosala eloko moko ekotuta motema na ngai. Donc soki nazalaki pasteur te, le seul ou la seule personne oyo akozala fan na nga mpe aza fan na nga ti lelo, naza fan na ye plutôt ti lelo, ezali Yesu Kristo. Apôtre, olokaka mpe bamusicien chrétien na biso? Oui, ben oui. Ndeti banani? Ata misato be mibale. Ba musiciens chrétiens nayokaka bazali bato lokola ba ndeko Mike Kalambay, ba ndeko lokola Shimei Sinamuli, ba ndeko lokola ba Dena Mwana, baza ba ndeko oyo ya biso ya Congo. Na mikili mpe ya poto baza ebele, bazali bato lokola Melina Onjani, ba, ba Jessica Dorse, ba Kasi Kalala, baza ebele. Parce que apôtre, soki natuni question wana eza pas par hasard. Dejà ba ndeko na biso soki baza na studio boye na boye e arrivela yo dejà ndeko asengi te yo moko obengi ata ndeko na telephone ko encourager kotindela ata quelque chose e arrivela Dejà nanu nazua possibilite wana te ya kokota en contact na bango mais naza na ba artistes oyo mingi tozo travailler na bango par rapport ya structure na bango eza na Paris ya maison ya production en meme temps aussi plateforme moko ya media oyo e permettant ngai nasunga ba artistes ebele na ndenge ya ko diffuser ba nzembo na bango ofele. Donc là en meme temps tozo preparer toye mpe Kinshasa, tozokutana mpe na ba artistes mosusu oyo ekokomi na biso tokoka kopesa bango espace wana bayebana mpe na mikili ya poto et pourquoi pas lobi lobi soki Nzambe asungi mpe baya mpe kote kuna ata kutu bayebi soki ba concert ebetama lisusu te mais ata na ba eglise na biso bakoka ko prester. Eza nango permis na bible pasteur akozala na mwasi na ye akangi ye na akozala na mwasi na akangi ye na mobali mosusu abomi ne libala abali mpe protocole bien secrétaire bien mondimi mwana église eza nango permis pote. Bon, bible elobi eza koloba par rapport à divorce en cas d'infidélité. Mais je crois que je crois aussi que bolingo oyo oza nango envers mwasi na yo okoki mpe kolimbisa parce que bible elobi eloko moko, l'amour pardonne tout. Tu n'es pas obligé soki okangi mwasi na yo na mbeba ke oboya ye. Soki sikoyo ye akangi yo na mbeba, mpo na nini basi bakangaka mibali na mbeba? Tolobi na cadre kaka ya kosambela te, na vie normale. Soki ezali na bato bakangaka bato na mbeba, ezali basi bakangaka mibali na bango. Mais mpo na nini basi wana badivorcaka te? Et pourquoi kaka biso mibali soki okangi mwasi na yo okoka kodivorce te? Apôtre, tellement masolo na biso eza elengi, tokomi kochite vers ma na suka ya émission na biso. Nalingi natuna question mo ndenge nga toza na yo boye, oye na palais na France, oye kokanga ngai na mbetu na mama, okolimbisa mama ou bien okobengana mama? Question ozopose ngai ezali question moko naza devant le fait accompli te, mais nalobi eloko moko, bible elobi boye, l'amour pardonne tout. Soki naza na bolingo mpona mwasi na ngai, la première des choses c'est que nakoluka nayeba mpo na nini asali likambo wana. Le problème ezalaka eza nini? Tozalaka tellement pressé ya kozwa décision sans pour autant tofandisa moto toyeba nini yango ememi ye akoma na position oyo aza wana. Nalobi te nazali parfait, nalobi te que peut-être nakolimbisa, nalobi mpe te que nakoboya ye, mais ce qui est sûr, la première des choses c'est que nakoluka nayeba eloko nini ememi ye akoma ti na niveau wana. C'est vrai, bato ebele baolanda biso, baolanda émission oyo, bamama Olga Baluku, mama Sese, mama na la Sibine Audrey, mama Nusha Motema, papa Gustave, futur honorable ya Funa, bato nyonso baa nsima na yo. Apôtre, tokomi koshite na suka, secret na yo ezalaka nini? Secret na ngai, secret na ngai ezali Yesu. Natangaka bible. Secret na ngai ezali nazala motu moko napasaka batala nga mingi na mabondeli. E secret na ngai ezali nayokaka mpe bakulutu mingi oyo babandi mosala oyo tozo kosala avant ngai. Nayokaka bango mingi. Okoki kopermettre nga naloba eloko peut-être ayoyebi te, naloba ngo na miso ya bato? Loba. Okopermettre nga naloba? Loba, loba. Réellement oza appelé pa Nzambe? Nazali appelé pa Nzambe. Nakoki koloba? Loba. Te, osala mpasi te. Nayebi eloko ozoloba te, esala mpasi ndenge nini? Naloba. Loba. Opermettre nga naloba? Loba. Bana na Nzambe, c'est l'homme de Dieu, aza vraiment moto na Nzambe ya solo. Oyo kotya tembe, meka Nzambe na ye, yo moko omona. Apôtre, awa na Kinshasa église eza wapi? Awa na Kinshasa, premièrement baculte na biso tokosala na salle Jadobi en face ya lycée Kalamba. Donc tokozala Na commune ya Kinshasa. Na commune ya Kinshasa. Donc tokosala ba activité wana après milulu tokozala nango, tokocontinue avec l'aide de Dieu ba dimanche ekobanda kozala de 8h à 10h ti kino Nzambe akosunga na biso tokoka kozwa esika oyo ya biso moko po tosala ba culte susu nango to installer siège. Réalisateur Mardoché ozolanda biso na minute oyo, apôtre yo na poto oye ko installer église awa, ekozalaka te heure nyonso mabonzi ekoti combien combien ekoti mpona ba collaborateur oyo bakozala awa, bakobanda kozala mal à l'aise. Concerne mabonza, ezala ba dime, ezala ba action de grâce, ba mbongo nyonso tout wana, biso à partir ya église Cité de la Gloire toza na organisation ndenge to structuraka makambo na biso po e permettre non seulement déjà il faut koyeba eloko moko ete mbongo ekokota ezali ba mbongo oyo il faut e prendre en charge location ya salle ezali, ba transport ezali, mais eko empêcher te en tant que église ekoka ko apporter oyo babengi la dime de dime. Kote wana ezali ndenge organisation église ezali, baoyo mpe baza kosala na kati ya mboka Kinshasa, moyen ezali ya korécompenser moko na moko pour permettre na ko se retrouver. Deuxièmement, ntango olobi keno ba dimanche totikelaka ba collaborateur te, nga naye ti naye Kinshasa ti ça fait un mois et demi atiki église. Otiki mama mama moto te? Aza kaka mama te, mama kaka te moto te, mama aza koteya, baévangéliste baza koteya même na semaine. Naza na bana mosusu oyo baza koteya, chaque fois nazozwa barapport. Donc eza kaka mama te, ezali mpe kaka ngai moko te, baza bazoteya parce que na format bana oyo bazali préparé pour permettre na bango baka kosala mosala même soki wana azali te. Yango mpe tokosala awa na Kinshasa. Depuis obandi koforme bana, forme combien de bana déjà? Naza na bana ebele, na forme ebele. Soki na bino bana kotanga, misusu baza na so na ngai te, misusu mpe baza na ngai. Au jour d'aujourd'hui, na kati ya déjà ya église na ngai ya Paris, naza au moins na baoyo bazotravaille na ngai, baouvrier baza au moins une trentaine oyo bazotravaille na ngai. Mais na baoyo baza koteya évangile, bazali mpe mwa mingi. Na bamosusu mpe baza nanga te, baza na kendakenda. Mais hormis ça, même awa mpe na Kinshasa bana mpe bazali. Donc avec bango nde tokotravaille, mais bazali mwa ebele. Moto na Nzambe, bato bakoseka na ndako, équipe préférée na yo? Ya nini? Ya balle. Nalandaka balle te. Olandaka balle te? Natika kolanda balle, natika kolanda balle. En fait, avant nazalaka fanatique ya Vita. Avec le général Amis Tango Fort. Mais eloko etikisanga balle ezalaki ke nakomaka soki match ezobeta, nabandaki komikotisa ngai mobima na match, ekoma kosalanga bapalpitation ya motema. Donc namonaka ke ezalaka danger mpo na ngai moko, ce qui fait que na se détaché na course ezali balle mpo nazalaka na motema moto moto wana te. Apôtre, lelo soki oza te na église, nani akoremplace yo valablement? Nayebi te oyo akoremplace nga valablement, parce que Nzambe nde moto ayebi oyo akoremplace nga valablement. Namona yango na basociété ou bien na baministère. Lelo soki ministre aza te, vice ministre aza wana mpona kosala intérim, ou bien secrétaire général aza wana. Ndeti na V Club, soki Nelson Mungamba international capitaine aza te, luka moto akosala yango. Ou bien na DSMP, soki Riki aza te, mokoko amale adjoint na ye moto akosala yango. Soso, napesi yo mbote. Christian Ngimbi international, Marvin Ngimbi, mama na Chrismar, napesi bino mbote. Mais pourquoi na baéglise structure wana etiamaka te? Lelo soki oyo aza te, oyo wana remplace, pourquoi etiamaka te? Bible ezoparle biso na livre Acte des Apôtres, na peut-être nakobosana verset, na ba 12 oyo bazalaki choisi bazala na Yesu, eza na moko babenga Yuda. Juda. Juda, ye asalaki nini? Asalaki oyo akoki kosala, esalaki azalaki écarté, akufaki. Mais il a fallu, lorsqu'il fallait bachoisir moto oyo akoremplace ye, ezali te kende baponaki eza ke moto mo azalaki déjà prévu. Nzambe nde moto aponaki moto wana. Je crois aussi que même la continuité ya église eza na ngai te. Alain, naza na droit wana te ya kopona motu oyo akoremplace ngai. Nzambe nde moto apesi vision mpe azali le même Nzambe oyo akososo, akosobisa, akotalisa na bango bakozala tout autour, bayeba nani oyo bakochoisir. Acte 13 eyebisi biso boye: ntango baprophète, badocteur bazalaki kobondela elongo, Bible elobi Le Saint-Esprit a dit, mettez-moi à part Paul et Barnabas pour l'œuvre à laquelle je les ai appelés. Balobi ete c'est le Saint-Esprit. Donc je vois que ntango wana ekoka ete ngai nakozala te, Molimo na Nzambe akotalisa nani oyo azali à mesure ya kozwa lingomba mpo na kodiriger. Merci apôtre, tokomi na suka, tokomi kochite. Bato ebele basengaki nga eloko oyo, babi salela bango pendant une minute, prêchele bango en direct, prêchele bango, bimisela bango thème, oprêchele bango en direct, édifie mabota na Nkolo. Soki moto akointerprete akozala te, nakosala interim wana. Prêchele bango pendant une minute, baconfirme ke oza mosali na Nzambe. Parce que joueur soki bayebisa abeta dada, ata na miso ya bato akobeta, musicien soki bayebisa ayemba, akoyemba. Sikoyo na plateau na biso, réalisateur Mardoché, tala ndenge émission ekomi elengi, tolobaka yango mama Cece Olga wa Baluku, mosala nde elekaka. Parce que apôtre oza liboso na biso, lakisa mosala oyo Nzambe abenga yo pendant une minute. Nakorectifie likambo ndeko alobi, nakoloba te mpona prouver ke nabengama, nakoteya mpona édifier lingomba na Nzambe. Bible elobi, lève-toi, sois éclairé car ta lumière arrive. La première des choses, c'est qu'il faut comprendre une chose, c'est que il y a une lumière oyo Nzambe azali kopréparer mpona bomoi na yo. Mais mpo lumière wana yo okutana nango, Nzambe aza kosenga na yo kwa kotelema. Qui dit se lever veut dire prendre une résolution, décider de mettre fin na situation ozo kovivre oyo ezali normalité. Parce que Dieu décide de pouvoir changer ta vie. Dieu a décidé akotisa yo na saison esika. Mais tant que yo okotelema te mpo oloba kopase na étape mosusu, okozala na difficulté mpo na yo okoka kosaisir oyo Nzambe apréparé mpo na yo. C'est pour cela, là où tu es, là où tu me suis, là où tu m'écoutes, j'aimerais t'amener, j'aimerais t'appeler, t'inviter à pouvoir t'élever. En t'élevant, en prendre une décision, une décision qui te permettra de pouvoir décider à ce que les choses changent dans ta vie. Et lorsque tu vas t'élever, c'est là où tu vas être éclairé. Tu comprendras que la situation dans laquelle tu étais, les situations Et en même temps, en marchant sur cette route-là, tu rencontreras le Dieu qui est vivant, la bénédiction qui est prévue pour toi. Si c'est le mariage, Dieu va te bénir. Si c'est la guérison divine, soki ezali mpe lipamboli, Nzambe akopesa yo. Que Dieu vous bénisse abondamment. Tobeti maboko bisika bolandi biso. Apôtre, tokomi koshite vraiment na suka. Napesi mbote na mama Mireille Pembele, motema papa Claude Kaputu, petit nanga Christivie na Astrid, oncle na bino ye azoloba, Olga Baluku, mama Cissé Motaleki oyo azali mama na André la sublime. Apôtre, milulu ya 3 jours oyo, milulu yango eza ndenge nini? Tovandaka boye, babanderole emati, ville ya Kinshasa mombeili, baaffiche emati, totala na batv o 3 jours. Tolinga bana na Nzambe bato tout bayeba nanu 3 jours yango eza nini. 3 jours oyo tozosala ya milulu ezali 3 jours d'impact et de gloire. Ça veut dire que Nzambe a décidé akotisa yo na saison ya sika. Nzambe a décidé à mettre fin na basituation oyo oza kolela pour apermettre na yo ovivre batemps oyo ya sika qu'on appelle le temps nouveau. Ça veut dire que dans ce temps nouveau, les promesses que Dieu avait prévues d'avance pour ta vie ekokokisama. C'est pour cela que boya ebele, nous allons prêcher la parole de Dieu, nous allons élever un seul nom, le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Nzambe apambola bino. Qui est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Donc, apôtre, contact bato bakoki kozwa na Facebook, parce que makambo oyo prochainement soki Nzambe asungi, tokozala lisusu na émission wana avant mpe après 3 jours wana tokosala lisusu émission wana, parce que eza jeudi, vendredi, dimanche, samedi. Bana na Nzambe nyonso bakovanda na bapalin. Dimanche tokutani awa mobange na mololo na 16h, à partir ya 16h. Papa, mama, mema libota, mema libota vraiment, boya ebele na face kaka ya lycée Kabamba na Jatobi wana na Kabamba Prince Kasavubu. Bato nyonso boya, so oleki kaka wanga ta malembe malembe malembe, boya wana mobange na événement. Nayebisi bino, si ton Dieu est mort, essaye le mien, meka ya ye, meka Nzambe ya apôtre Alain Ikadi. Nzambe na ye azosala. Biso totiaki tembe, tant toyaki tokutani na Nzambe wana, afongolela biso baporte. Ndeko na ngai, basalaka je na Nzambe te. Nzambe atombolaka, Nzambe afungolaka. Lelo apôtre poto ekoma boye, kokende kozonga grâce à Nzambe. Asimba na ye kisi te, ayebi nganga te, nganga na ye eza Nzambe. Apôtre, tokomi na suka. Message, dernier message na yo par rapport mpe ya émission. Oloba mwa liloba moko par rapport ya émission ndenge eleki na message na yo ya suka. Nzambe apambola yo ndeko Audrey, apambola mpe émission oyo. Nasengi kaka na bandeko na biso bakoka ko se joindre na biso mpo epermettre na biso tokoka kokumisa Nzambe durant 3 jours wana, jeudi le 19, vendredi le 20 na dimanche le 22 juillet na 16h. Nzambe apambola bino. Apotre, moto moko boye nabosanaki eloko oyo ayebisa yo. Bosalani eloko moko mais etikala ye na motema. Topesi merci na bana poto, bana partout oyo bolandaki biso. Apotre, numero ya contact oyo meme na Facebook, soki numero eza te, opesa meme adresse ya Facebook oyo bakoki contacter yo ou bien bureau ou bien secrétaire partout. Numero na biso eza plus 243, oyo wana eza ya émission bien André Moliye, plus 243 89 64 36 481. Apôtre, avant nga na désannoncer émission, o remercier, opesa mwa ba dédicace ata na 5 4 personnes, toshite na suka émission. Napesi merci na Nzambe oyo apermettre topase temps oyo. Napesi merci na Audrey na équipe mobimba. Napesi merci na mama na biso Nusha. Nanouche. Napesi merci na église ya Cité de la Gloire ya Paris, église ya Cité de la Gloire na Zambie, église ya Cité de la Gloire bandeko tu oyo baza na biso na Kinshasa awa. Nzambe apambola bino e abakisa mpe ebele. Opesi mama merci te? Nani? Mama oyo. Ayebi ke napesa ye merci tous les jours, tosolana nde mikolo nyonso. Donc eza napesi ye merci, Nzambe apambola ye mpona basoutien na ye na prière. Na chérie na ngai Josiane, Nzambe apambola yo. Mama Josiane, mama azanga lisumu kaka nde na mesana kobenga yo mama Josiane. Yo oyebi mama mosali na Nzambe ya solo, bambote ebele. Quant à nous, tokomi na suka ya mobange na émission oyo tozalaki na yango na apôtre Alain Ekali, moto na Nzambe. Nga mesana mingi kobenga ye ennemi de la sorcellerie, ya bengana sorcier pembeni na ye, longwa sorcier atosakenda. Napesi merci na mama Nusha motema papa Gustave oyo bolandaki biso na mobange na émission oyo. Redi Monunu le mystérieux, bana poto nyonso, Shelala Mokoko Amale, Christian Gimbila international, merci na bato nyonso oyo bozalaki prêt ya kolanda émission oyo. Mosali na Nzambe édifie bino. Confiez-vous à l'Éternel, vous serez fermé, à ses serviteurs vous resterez, dit la Bible. Merci réalisateur Mardoché, kaka nde tolobaka ah bopesi mboloko charge amema. Est-ce que botali makolo na ye? Botali te. Bana bamesana mingi kopesa merci na moto ayaki na mbongo, na moto akabolaki mbongo, mais babosanaka moto ayaki na mbongo. Ndeti na ndako bamesana mingi kopesa merci na mama oyo alambaki, mais babosanaki ke avant mama alamba, papa nde moto ayaki nango. Toconfie biso nyonso tozala epa mosali na Nzambe oyo apôtre Alain Nikadi. Nzambe apambola bino, peuple de Dieu, bino nyonso oyo bolandaki biso. Prochaine émission tokolakisa bino ndenge événement wana ya 3 jours elekaki, parce que nayebisi bino lycée Kabambara, na face ka ya lycée Kabambara na hôtel Jadobi ekobukana, hôtel Jadobi ekobukana, parce que aza déjà awa na Kinshasa. Moto oyo Nzambe ayokaka ye, ye asololaka na Nzambe, ye alobaka ba grimace te, aza déjà na Kinshasa. Merci bana poto, merci bana Paris, merci groupe Sans Souci mobimba, président Poutre de Chasse motema merveille Tumba, merci na Mboshilo Kinzonzi réalisateur ya Nzambe, réalisateur Mardoché. Yo yebi tosalaka ndenge tolobaki, mama Ornella Kinzonzi, Picasso Kinzonzi, biso tokomi na suka, mosala nde eleka. Au revoir, bye bye, bana na Nzambe. Ozala mal à l'aise. Ya sika lisusu makambo ya danger lisusu ebotami BTV 3 chaîne, chaîne sur YouTube BTV 3. BTV 3, BTV. Donc en tout cas bosabone ebele ebele, ezelonga na bino kaka mboka. S'abonner massivement na BTV 3, abi bien BTV 3, kokende na 4 te, kozonga na 2 te, kokende na 1 te, BTV 3 na nouvelle génération. Ketu mbangu.